Nani mon frère? Ça bwana. Yo za mzalendo. Za mzalendo wote wapi? Hatuna Uvira. Wote Uvira. Boya. Ulifika hapa na nini? Ulikuwa na moyen de transport nini? Nilikuwa na boti. Boti? Ndio. Sasa Kipindi sasa mimi nilifika, nikasema hapana, sitafanya aseme wewe nifike huku tuache vitu vya Yerusalemu. Phone ile mwe FARDC. Kulikuwa Sodamo hapa na vesi kumupiga ve. Sema. Kulikuwa Sodamo wa FARDC akatuambia kule Uvira. Ukitaka sio kwe soda. Ile ngapi? Sema. Kulikuwa Sodamo wa FARDC akasema hivi, il faut uende Kalemi ndo kulikili ya kulikili nini ba soda. Soda kani wa FARDC ulikuwa naye. Azalaki mura. Soda na yeye soda ko mura imura. Soda na yeye alikuwa héritier. Mbe bisa kibiso boy. Soki olingo koma soda gouvernement. Kende na Kalemi ndo kosala nini? Osala soda nenga na kumaki koto. Soki na zalaki wana kotuna babe wana sola na omela masanga. Motali sabiso place nini ba soda bazali pona face ya lekili. Bobi mimi kuna combien? Nga to salaki 30. Bazalaki 30. Boy. Bamusuba za. Suna koye ba place bazali te. Mais bazawa na Kalemi déjà. Bazawa na Kalemi. Déjà. Bino boya ina batoni. Biso to yake na boti. Na boti. Bana Alex. Ndenga alobaki boy. Kona ngana za la kuna kasi. Naoni ngana kenya papa na ngaza la kisoda. Duse me regime Colonel Sami. Oyo mega oyo numero ya nani? Bana wasi la bande kuna biso katanga bango. Ba numero nyoso ya bande kuna yo. Boy. Okay. Bana Uvira. Eza bien. Bana Uvira. Oyo. Oyo nyoso Gilbert. Bango nyoso. Azapeka kawa. Te, bazana kuna Uvira. Bazana Uvira. Nenga na bisi ke wapesa ngani numero ngana ke ngana tiki wande kuna biso. Très bien. Ba numero mshosi za. te boda mongo na tara mongo papa. Eza Congo, pesa nani mshosi wana. Sio ba numero wana kubaka ngote. Eza Congo. Neto bisa ke ngoto biso okende ve biso ko vanda parse ote. Sio ba numero nyoso wana. Olinga tokende na mosala soda pona biso to sima mluki, foto to bega mluki, foto kende to zala basoda gouvernement. Oyo komi direct oyo eza nani? Yo moko koyeba bango kasi soko bega. Yo zalawa direct. Ya we bango yo defo bango. Ya bango. Ngana yebi bango te? Ba bosu ba pesa kabisa ma numero pona denge to zala ki kuna. Ba mususu wa pesa ba numero. Mbona ngana lobaki ko. Banani? Bandeko nayo. Pona ndenge biso kendaki kuna dalobaki boy. Na kuna tiki mosala muzalendo ngana lolinga kasi nazala soda wa FARDC. Awa sengi 1 giga. Wana poba ya koto. Atindela bango ba nani? Nani Peti? Kombo na nani? Mwene bato. Longona no yale alikolo wana. Ndena bisa ke olo bagasi kanga asala kibo ngana ngakebelo tokende kuna kasi oyo boye déjà boza 30 personnes de boya na Kalemi ndebo kota na Kalemi na poro ba contrôler binote biso to yake na poro biso yake bozi bokasi bona batiki bino bango bazokende bazana ba bato ezokitisa bato awa nanzela awa boye batiki bino place ni Kabimba boy ndenga na lubaki boy so ngana kumi wana kasi donc ndenge batiki bino na Kabimbia ba mususu bakobaka na Kabimbia bakotinzira ya Kabimbia wana bande ba wana nyoso bazokota kosa kasi bazaba problème te bango kasi bazoya kasi bakota mosala soda pona basambela lembe na boro aidani Obasambela nani? Bona bapesa bango mate ave. Bowa kosambela. Bapesa bango mate pona bakena centre kasi. Bowa kosambela. Kosambela ni gizo kosambela zawana. Bakota na centre. Zalawa. Peti. Oui. Bino bolingi mboka na bino te oza Congolais. Nga Congo na drapeau na ngawa na so moni yango kasi. Bona bapesa ki. Oza Congolais te. Bapesa ki bino drapeau. Est-ce que bakoya na bino boye batiki bino mopanzi sako komisa bino na port? Bona bakonje na biso bateki mboka. Bakonje na biso bana William Amuri ya Kotumba. Ngana na iso da CPCC Rade.
Pona ndenge saki pona rade wana kasi yo pesa biso munition te biso tozo kota. Pona ndenge biso tozo kota ka to sambela to sala moi ata moi 100 francs. Moi 100 francs ba pesa biso te. Bito lobi boete pona ndenge oyo il faut to kende nini to kende kokota na centre to za basoda kasi pona ndenge esprit ya bavio bavina gouvernement ba pesa biso kasi ba pesa biso longolo ya likolo. Longolo eshenete wana ya kingo. Kombo nana? Mwene bato. Mwene bato. Ondo soba masasi. Yo, obo masasi. Obo masasi. Bas. Sasa. Obo masasi. Bas. Soki bombe babeti bombe kasi wana ikata moto. Ba écran. Boy. Ezalaki na Nyangezi. Nde babetaki biso wana Nyangezi, Nyatende. Biso nde tokendaki kasi ya William Amuri ya kutumba biso kitokende. Bona nini? Bino boye kalemi boye bakitisi bino soki boyaki na ndenge ya bien boye bakitisa bino kabimbi. Est-ce que ça solo? Biso to yakaki na kalemi. Bato na bino ebimakere nini? Ezalaki bato de la boti. Boti ebimakere nini? Ebimaki kuna pona ndenge wana kasi masase bandaki kolela. Masase elelaki na Uvira elelaki nini? Elelaki ere moko bongana kwe bangote me masase elelaki. Bobimaki jour nini kuna? Kuna bobimika lobiti. Mimi lobi na poko. Zala boy. Oze la PMF. Soda na yake na moto. Soda oyo. Oh soda. Ngandi na yake na soda. Yo which one? Yo zala gapi? Komanda. Oza na ikeo. Yende mutani bisa. Yo. Tu fina nyama imbécile. Balabita manza ngenza. Papa bakene na ye. Elles sont au total 21 Jeeps et 170 motos, toutes neuves, remises ce dimanche 14 décembre 2025 à la police nationale congolaise, province du Haut-Katanga, par le gouverneur intérimaire. Martin Kazembe Choula veut ainsi renforcer la mobilité des services de sécurité sur toute l'étendue de la province. Ainsi, les 3 grandes villes du Haut-Katanga, à savoir Lubumbashi, Likasi, Kasumbalesa, les 6 territoires que compte la province et même les secteurs sont dotés chacun des jeeps et motos. Chaque territoire, par exemple, est doté de 20 motos et 50 motos pour la ville de Lubumbashi. Ceci permettra aux services d'accéder partout où la sécurité des personnes et leurs biens est nécessaire. Pour le gouverneur Martin Kazembe Choula, cette dotation est une façon de répondre aux recommandations du président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tout ce que nous venons de poser comme acte, c'est pour répondre à l'appel du commandant suprême, le chef de l'État. Le message qu'il nous avait lancé, relayé par le vice-premier ministre de l'Intérieur, de vous accompagner, vous qui êtes notre police, afin de vous permettre d'avoir une mobilité fiable, d'ajouter sur ce que vous avez. Pour sa part, le commissaire provincial de la police, le général Blaise Kilimbalimba, qui a reçu des mains du gouverneur les clés de tous ces véhicules, a salué la promptitude avec laquelle l'autorité provinciale réagit à chaque fois que la police sollicite son intervention. De par la volonté, les énergies fournies par le gouverneur des provinces, qui n'a pas hésité lorsqu'on a fait les états de besoin, il les a honorés jusqu'à nous doter de véhicules qui vont nous permettre maintenant de sécuriser encore davantage. Remettant à son tour les clés au commandant de la police de différentes entités, le général Blaise Kilimbalimba les a exhortés à gérer ces véhicules en bon père de famille, signalant que cette nouvelle dotation vient renforcer le charroi automobile mis à la disposition des services de sécurité par le gouverneur intérimaire Martin Kazembe Choula. 2 jeeps ont même été remises au FRDC qui viennent souvent en appui à la police nationale congolaise. Nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci à vous de nous avoir suivis jusqu'ici. Si vous avez apprécié ces contenus, n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne, d'activer la cloche de notification pour ne rien manquer de nos prochaines vidéos. Likez et partagez cette vidéo. On se retrouve très prochainement. À bientôt.